Banso bolinga kolanda culture africaine, bolanda biso na Canal Congo TV. Okozala dessus te. Se quer saber cultura africana, segue-nos em Canal Congo TV. Voulez-vous découvrir les merveilles de la culture africaine Suivez-nous sur Canal Congo TV. Vous ne serez pas déçus. Canal Congo Africa is good. bana kin bana congo brazzaville bana de partout bokolanda biso na émission bolingaka mingi bamama totelema solo émission eza kotalisa monene bamama yango tolobaki ete émission na biso ekopona mama moko te mama ya, ya lolenge na lolenge mama nyonso akozala na emission na biso alors mpo na kotalisa ete esengo eza makasi bowutaki kolanda emission towutaki kolekisa ya basi ya mabala oyo baza koniokolo babokilo na bango bakosala bango makambo ya lolenge na lolenge me bandeko balandi mpo na kotala ete bosenga na bino mpe ndenge bobengibengi biso toza kaka na posa ya komeka moke komanyola kosolola mpo ete oyo aza na kati na ezaleli wana akoka kotika to achange comportement alors bandeko balandi mpo na kotalisa bino ete lelo toza na mobiangami na biso toyambi susu lelo nkombo ne mama laba mama laba ye aye mama clotide ye aye kotala biso tomeka mwa moke kolobela pamba te teme na biso ezali likambo ya basemeki basemeki oyo balanga nzembo bayemba bandeko ya basi balingaka basi ya bandeko ya mibali te mpo na nini yango nde biso toye kolobela lelo alors mbote na yo mama clotide Mbote mama journaliste. Eh, mama lelo tokomeka moke kosombitela makanisi na kolobela mwa moke likambo litali makambo ya basemeki pamba te babengi biso bato baleli biso mosala na biso ezali koforme koinforme alors ndenge tokoinforme bato baye bakolanda biso bayeba solo posa na bango to bosenga na bango biso tokokokisaka yango eza mosala na biso donc toa baumbu na bino bino baye bokolanda biso alors mama clotide nini esalaka ke bandeko ya basi balinga basi ya bandeko ya mibali na ba, basi ya bandeko na bango ya mibali te nini esalaka bongo bandeko ya basi basemeki Merci mama journaliste. Mpo na ngai namoni ezali nango kaka motema mabe ya basemeki. Oui mama journaliste. Te mpo mwasi ya ndeko na yo ya mobali azali ndeko na yo. Ntango ndeko na yo abali abike mopanzi ya mopanzi na ngai bakomi moto moko donc elakisi ke mwasi ya ndeko na yo akomi mpe ndeko na yo alors okoyina ye mpo na nini? Yango wana mpo na ngai mama journaliste ezali nango kaka motema mabe. Solo eza motema mabe me na mokanda mwa Nzambe mpe baza koyebisa biso ke l'homme quittera. Mobali akokite epai baboti na ye, akotika bandeko ne ya ndenge na ndenge bakola wuta bobebe, bakoli ti bakomi batata mpe bamama. Esengeli atika libota wana akende kosala ya ye libota na mwasi na ye, bakobota mpe bana na bango, basali famille na bango. Me yo ndeko ya mwasi Mama Clotilde, toza na mama moko aleli, alobi ete mpasi naza na yango esengeli bomeka moke kolobela yango. Ngai nde nazali awa, semeki na ngai akomisa ngai mbanda na ye, alors ti ekomi na niveau ke mobali na nga azotikela nga susu mbongo te, akomi kopesa na maboko ya semeki na nga. Mpo na nini? Semeki na nga aye asala makambo nyonso esalamaka na ndako, nga nakomi lokola etiketi na kati ya ndako, alors ezotungisa nga. Mpo na nga libala wana naboma yango to na continuer yango wana mpenza, yango tovandeli lelo. Mpo na yo soki ka wana eyeli yo okoloba nini? Mama journaliste, mpo na ngai nakoboma libala te, nakoboma libala te. Mama journaliste, ndenge nazali kozwa mobali na ngai, ndenge mpe nakozwa semeki na ngai. Soki semeki na ngai azali na mabe, nakoapprocher ye, nakotalisa ye, mpo oyo azali mpe mwasi, aza soit na ndako ya libala ou lobilobi epe akobala. Soki ake na ndako ya libala na ye, soki akutani na makambo wana, ekosala ye malamu te. Na yango, bamama, semeki, ndeko ya mwasi ya ndeko ya mobali na yo, azali ndeko na yo. Linga ye, pusana pembeni na ye, komisa ye yaya na yo. Eloko tozobosana biso bandeko basi, ngai lelo soki na ndeko na ngai abali na ndako na ye, nakokende koloba makambo nyonso epai ndeko mobali te, nakozala na baréserve. Mais soki na approche semeki na ngai mwasi, natalisi ye mpasi na ngai, ye nde aza molobeli pembeni ya yaya na ngai. Yango wana, bandeko ya basi, to approche bandeko na biso basi ya bandeko na biso, bazali bandeko na biso. Soki mama abotaka bino mitano, soki ndeko na yo abali, bokomi motoba. Na yango, esengeli biso génération ya lelo totika makambo ya kala, tozwa makambo ya sika. Tolinga basemeki na biso, to approche bango, bazali mipanzi ya bandeko na biso, mpo Bible ezoloba mwasi na mobali bakomi moto moko. Alors ndeko ya mwasi ya ndeko na yo akomi directement ndeko na yo ya mwasi. Pusana pembeni na ye, kokima ye te. Eza nango kaka motema mabe. To approche bango, baza bandeko na biso, mama journaliste. Baza bandeko na biso, kasi ngai semeki nalobi ete ya na ngai, ntango tozalaki ngai na ye, tokoli esika moko, tovandi esika moko, ntango tozalaki ngai na ye, eloko moko ezali kosalema te. Yaya soki azwi kaka mbongo, akobenga nga: "Leki na ngo, olingi nini? Nasombelo nini?" Me banda ya na nga abala, nga nazwaka susu biloko wana te. Yango wana ntuka mwasi oyo akita mata, nga na ye toza tokotalana soki nani mpenza ndeko ya mobali. Eloko tozali kobosana, bandeko ya basi, ntango ndeko na yo bozalaki na ye na ndako, azalaki kosala, abalaki te, azalaki na baresponsabilité ndenge aza nango lelo te. Lelo il faut alesa libota, aza na bana, aza na mwasi, il faut alesa libota na ye. Soki yo oke osengi ndeko ya mobali, alobi na yo zela, elakisi te ke ndeko ya mobali aboyi yo, elakisi te ke mwasi nde moto apekisi ndeko na yo apesa ye mbongo. Non, eloko tokómi nango na mutu na biso lelo, bamama, soki okeye epa ndeko na yo ya mobali, osengi ye: "Yaya, apesa ngai, yaya, ngai naza na difficulté", soki alobi na yo kaka zela, olati mbala moko ke mwasi moto ateyi ye. Te, eza bongo te. Tolongola eloko wana na mutu na biso. Mwasi ka, oui, mama journaliste. Mwasi, ntango yo osenge epa ndeko mobali, apesi yo te, osenge epa ndeko mobali, apesi yo te, me kasi okepa mwasi: "Tala, nasengi yaya, alobi na ngai aza nango te." Ta mosu mpe mwasi akokotela yo te, akobakisa commentaire. Yango nalobi, mama journaliste, yango nalobi mwasi azali mpe molobeli na yo epai ya ndeko na yo ya mobali, parce que epai ya ndeko na yo ya mobali okozalaka même na mwa kosoni, mwa mpe kobanga koloba, me epai ya semeki na okolobisa ye nyonso: "Ngai na ndako kuna bana bazokufa nzala, nazangi boye." Semeki na yo akolobela yo epai ya yaya na yo: "Ah te, mobali na ngai, omoni te, esika olingi kopesa ngai mwa 1000 francs, pesa mwa 500, pesa mwa ndeko kuna." Mais soki toyini bango, mama journaliste, bakosala yango te. Omoni, il faut tolinga bango mpo baza milobeli na biso epai ya bandeko na biso ya mibali, baza babinemi na biso te, mama journaliste. Me lelo tala, ndeko mwasi, libala ezokufa ye pamba te boyokani eza lisusu te. Mobali na ye donc ayoki, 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 ayoki. Tokuta kolobela bamama bokilo, tolobaki kuna mibali bayokelaka basi na bango. Mama bokilo soki apesi rapport, ekosimba te, me mwasi soki apesi, mbala moko, mbala moko. Alors lelo donc tozovivre yango na kati, esengeli kaka tolobela yango mpo tozovivre yango na kati ya société. Alors soki tolobeli yango te, bato bazokufa, mabala bazokufa, mabala ezokufa ndenge bamama bokilo wana bakufa, balie babiloko esengeli te. Esengeli kaka tolobela yango. Alors soki totali na bolamu, eza mpona ndeko na nga abali ndeko songolo te, alobi: Nga na sinya, nga nakobala te. Mwana tata, mwana tata, nakobota ta 5 na mibali 5 lokola naza ndeko na nga mobali." Mwasi wana koloba nini? Aza ndeko na nga mobali, eh, tokola na ye, ngam nalanda ye, nakosala nga nakosala bana wana, il faut azwa bango ndenge azokipe bana ye ya nga nde bana nkasi na ye nde asalisa te, nga na bango ndenge moko. Bana wana so basalisi bana ya, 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 ya mwasi wana ya nga mpe ndeko na nga mobali esengeli asalisa. Ekomi na minerval, oke kokomisa mwana soki wapi ekole nini, nani afuta minerval? Ndeko mobali. Yaya e congé yango elingi osila eh, kala te, tosilisa congé, bamakambo ebandi déjà, bademande ese kotikoti. Yango toza komona na société. Mama Clotilde, yo osigne na yo bala mibali 5 6, donc oboti mpe mwana tata tata, okoti mpe libala te, oza kaka epa na bino. Mpo na nini? Ndeko na nga mobali azali solo. Mama Clotilde, mpo na yo omoni boni? Mpo na nga, mama journaliste, nyonso wana tozali kozongisa pasi epai ya bandeko na biso ya mibali. Nalandaki émission, tokozwa kozongisa bango mpasi na makanisi, parce que ndeko ya mobali akomi sikoyo na makanisi akotika nani, akolinga nani. Tozali komona baliwa ekomi koya ebele na ntina na makambo wana. Ndeko ya mobali azali susu na kimia te. Yo ndeko ya mwasi opesi ndeko na ya mobali kimia te, mwasi mpe na part ne apesi mobali kimia te. Na yango wana esengeli biso bandeko ya basi topesa bandeko na biso ya mibali kimia, topesa bango pasi te. Tala émission tolandaki ya bamama bokilo. Soki totali lelo oyo, biso moko bafamille ya mibali tozopesa bana na biso mpasi na ndenge nini? Naza na lisolo moko, mama journaliste, na kocompléter na lisolo elekaki ya babokilo. Mama, bo, mama papa moko abalaki mwasi na ye. Mama journaliste, tala nde tozopesa bandeko na biso mibali mpasi. Atie mama na ye na mwana na mwasi na ye ndako moko. Lokola mama bokilo azalaki kaka na motema mabe epai ya mwasi ya mwana na ye, alingaki mwasi ya mwana na ye te. Ye azali komona mwasi ya mwana na ye comme ennemi na ye. Mwasi ya mwana soki alambi biloko, mama bokilo akokende na mayele mayele, azokotia biloko ya mabe, azokotia makala. Mama, tokolobela yango wana, eza émission mobimba. Kaka ndenge mpe basengaki, tokolobela yango. Kotoucher nanu wana te, wana eza émission mobimba. Tokolobela, tokolakisa mpe bandeko balandi oyo baolanda biso. Tala niveau tokomi na yango, niveau motema mabe tokomi na yango, motema mabe oyo babengi mabe. Bandeko balandi, bos'abonner kaka, bos'abonner. Makambo ya kitoko ezoya ya koleka, ya kitoko kitoko kitoko, bokoyamba yango. Mama 4 giga, bino bato bolandaka biso, mama Marlène, bino bato bolandaka biso solo, bokomona oyo ekoya. Baémission makasi ezoya, oyo ekoningisa bino, oyo ekosala bino ke bomizongisa mpenza, bozala kati na alima. Alors bandeko balandi, mama Clotilde, rentrée scolaire yango bientôt. Bana na yo ozotuna noko ye, olobi boni bauniforme déjà so osombi? Ozobosana ke noko mpe aza na ye responsabilité, eh, mama Clotilde? Mama journaliste, yango tozoloba, ezosala pasi. Yo oza na libota na yo, ye mpe yaya aza na baresponsabilité. Okoki kotia kaka makambo no nyonso epai ya yaya te. Tozali komona yango mingi, mama journaliste. Bandeko ya basi akoya na ndako ya ndeko ya mobali, amoni mwasi ya ndeko na alati kitoko, ye motema eboyebi. Mpo na nini basemeki? Amona mwasi alamba na réchaud te, amona alingi kaka ekuta mwasi ya ndeko na ye amona pasi. Mais ndenge ozo kosouhaiter mwasi ya ndeko na amona pasi, mais yo mpe kofuta yango. Okobala te, mais okozala etula mpe na makambo mosusu. Oboti mwana tata, mwana tata, mwana tata, mais bana na yo wana mpe oyo okobota bakofuta yango. Mama journaliste, esengeli oyo tosalaka na se efutamaka na se. Mama journaliste, soki olingi mutu te, olingi mwasi ya ndeko na yo te, loba na ye vérité. Soki okoki mpe, soki omoni mwasi ya ndeko na yo aza na mabe, talisa ye azali ndeko na yo. Mama journaliste, loba na ye ke en tout cas, mama semeki, biso toza boye, biso tozalaka boye, ngai nalingi boye, so tolingi boye, akochanger. Oleke otya motema mabe oyina ye. Tozomona mingi ti bakosa nakobwakela même maladie, tobwakele maladie, abima na ndako wana biso te. Est-ce yo okobala ndeko na yo? Okobala ndeko na yo te. Ekomama ke mwasi mobali akende koluka mutu mosusu nde akobala. Jamais tomona ke azwa leki na ye propre abala ye te. Ezalaka te. Bandeko na ngai ya basi, tolinga basi ya bandeko na biso. Soki omoni aza na badéfauts, aza lokola ndeko na yo, talisa ye: mama semeki, tala boye, ngai namonaka mabe boye. Bokobongisa. Ntango bino bobongisi, boyokani, soki semeki na semeki bolingani, bopesi mobali makasi. Mais soki bozali kolingana te, bokopesa mobali pasi, mpo mobali sikoyo botie na équation, alinga nani, atika nani? Tosunga bandeko na biso ya mibali, pamba te tozosunga bango te. Lokola tozolinga basi na bango te, tozosunga bango mpe te. Temps nini ndeko ya mobali akovanda akanisa libota na ye, tandis que azomona ke tout le temps mwasi na ye na bandeko na ye bazoyokana te? Tozopesa bango mpasi, tozomona liwa. Moto azotambola na mutuka, azomituna: na kolinga nani, na kotika nani? Kuna leki abenda, kuna mwasi abenda. Eza mpasi. Tosunga bandeko na biso ya mibali. Tozomona bandeko ya mibali mingi, okomona mpe esimbi te, tikana kezwa mwasi mosusu. Ntango akezwa mwasi mosusu wana, ememi ele lisusu likambo lisusu ya mabe, le mosusu liwa, le mosusu likambo ya mabe. Omoni teke biso nde moto kozwa perte nango. Esengeli biso bandeko ya basi, mpo na nga mama journaliste, tosunga bandeko na biso ya mibali, topesa bango kimia. Mpo soki tolingi basi na bango, tokopesa bango kimia. Mais soki tozali kopesa bango mpasi, tokopesa bandeko na biso kimia te. Mama journaliste, tokopesa bango kimia te. Esengeli tosangana, tosala force, topesa mobali kimia. Mobali aza chef de la famille et puis chef ya libota. Ntango aza kimia na foyer na ye, mwasi na ye mpe azotalisa ye: "Ah, mobali na ngai, namonaki semeki ayaki awa, namonaki kuna na ndako na ye aza na bozangi. Ah, mobali na ngai, ngai namoni tosala boye mpo na semeki. Ah, ngai namoni tozwa mwana wana." Oui, badifficulté ezalaka, mama journaliste, toza mpe na badifficulté. Esengeli ke nasenga ndeko ya mobali aide, mais nakokende nango na ndenge ya mabe te. Te, nakokende nango na ndenge ya loma te. Nakokende na limemia, nakoswa na ndeko na ngai ya mobali. Soki namoni ndeko na ngai ya mobali esimbi te, nakokende epai ya semeki na ngai, nakolakisa bapasi na ngai. Semeki na ngai akozala molobeli epai ya ndeko na ngai ya mobali: "A, mobali na ngai, ngai namoni soki tozwa ata mwana wana, tobokola, tosunga semeki na biso." Mais soki oke na loma, mama journaliste, ata yo moko, moto aye na ndako na yo, akoti kaka, azwi kopo na yo, azwi lutu na yo, est-ce kozala na esengo na ye? Ah. Ah. Basi mabala mpe bakoma revendiquer, mama Clotilde. Mama journaliste, ekosimba te. Mais soki nake na esengo nyonso, ata semeki yango azalaki mabe, mwasi ya mwana, mwasi ya ndeko na ngai, mama na ngai, parce que mwasi ya ndeko na yo, mwasi ya yaya na yo akomi mama na yo, akomi lokola mama na yo. Soki mama azali te, ndeko ya mobali ye akomi mama na yo. "Ah, mama na ngai, ngai namoni boye, naza na pasi ya boye, naza na likambo ya boye. Ah, semeki na ngai, nakanisi mwasi wana omweka azala satana." Akokende pene ya mobali: "Ah, mobali na ngai, tala kuna, tosunga, tosalisa." Nakanisi ya kosalisa. Mais soki okei na ndenge ya mabe, mama journaliste, okolonga te, okolonga te. Na yango wana tomikitisa. Ezali nango bamingi bamona ngai nakomikitisa te, ye ayeki kokuta biso. Mais ekomami na Bible te, bandeko na ngai. Mwasi, mobali akotika libota na ye, akende kosala libota mosusu na mutu mosusu. Donc eza nde bongo, eza loi ya nature. Donc tomesana na likambo wana. Semeki na ngai akomi ndeko na ngai, mama journaliste. Semeki na ngai akomi ndeko na ngai. Tomikitisa, bandeko ya basi, tolinga basi ya bandeko na biso, pamba te eza loi ya nature. Olinga, olinga te, kosalema bongo. Mutu moko te kati na mokili oyo abala ndeko na ye, nayebi te. Loba na bainceste ya kala ya bafamille, ezalaki ke obala mwana noko, mwana noko abali ye. Mais lelo te. Lelo bato nyonso bakoma éveillé. Côté inceste wana, kozwa bango lisusu te, mpo eza mpe na mabota ebalamaka na kala. Tozwa na neti bandeko na biso bayandi mpe ntudi wana, ezalaka mwana tata mwasi ifo abala mwana noko, mwana no... Ah, bandeko balandi, lelo monde ekoma éveillé, bato balamuka, etika ya lisusu te. Alors yo semeki, ozotelemela semeki na yo, zala na stratégie. Stratégie eza pete: lembisa. Soki olembisi, okozwa mwasi wana, okokanga ye. Ntango yo olingi mwasi wana, okangi ye, ekozala esengo mingi. Bandeko oyo baza kolanda biso, bos'abonner na Canal Congo TV na nzela ya YouTube. Bokozwa bamerveille oyo ekobongisa mabala na bino, oyo ekobongisa bafoyer na bino, oyo ekobongisa bafamille na bino. Bokose retrouver mutu na mutu na kwe na ye aza na problème na ye. Mutu alobi ke nga aza na problème te, okosi. Oyo nga aza nanga bien, na problème te, okosi. Ata ya moke ezangaka te. Mais pai tozovivre, moko na moko amiyebaka nasala nini. Elelo toza na basemeki, bandeko ya basi misusu bamibimisaka te. Okoyoka ye meme na sese, azosala makambo, aolia bino sese, aolia bino sese. Mama moko abengaki biso, ye alobi: "Ah, mpasi naza nango, nayebi te. Semeki na ngai, naza boboto, mais mpasi ngai naza nango." Bandeko na ngai, bomeka kolobela moke, mama journaliste. Semeki na nga wana abala mobali na ye, mobali na asalaka te. Mais lelo tozoloba bakomi na bana 9. Soki kaka ye azwi zemi epai na ye, abengi ndeko mobali. Noko e, esengeli nabanda kilo te. Ha! Ndeko no mobali ozobenga obanda kilo, entre temps yo oza na mobali. Ebandi boni yo oke kozwa zemi na yo, ndeko no ya mobali a s'apprete po yo obanda kilo. Ozomona epai pasi eza kokende. Mama Clotilde auti koloba awa. Mibali bakomi bouleverse. Na mosala kuna patron agangi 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 azonga na ndako akuta makambo mosusu. Koto oyo yo semeki mpe oza kozela noko lobi na kobanda kilo te noko naye kozwa mbongo noko. Eh? Bofongola misu ti. Na kala mabala kala ezalaka bongo mais lelo te. Lelo en tout cas toke toke toke. Ye na sese ye afingaka te agangaka pe te ayaka na malembe. Layeti na ye ndeko na ya mobali asala bana na ya kelasi ndeko na ya mobali vraiment mama Clotilde yo oza na libala na yo ozwi zemi na yo ndeko na mobali ye asala lo layeti est ce que ezalaka? Ezalaka te mama journaliste akoki pe kosalisa yo kosalisa ça va mais eza obligatoire te parce que yo pe oza na foyer na yo ye pe aza na foyer na ye kosalisa tolobi te ke bandeko ya mibali basalisa bandeko ya basi te esengeli na bango basalisa mais na kosalisa na ndenge ya motema mabe te yo olingi mwasi ya ndeko na yo te kaka ndeko apesaka yo te nako zela hein mama Clotilde mwasi ntango ye akomaka na zemi eh, semeki turu wana elekaki wana namonaki abimaki maternité te eh, mama super wana bongo saki wana nga mpe nakende kozwa zemi epa mobali na ngai mpo nayebi ndeko na ngai mobali akobimisa ye aboyaka na ye te ye azalaka na biloko ya wiwi epa na ye no ezalaka te wana nde ezali mabe mama journaliste yango tozali koloba motema mabe mpo ndeko ya mwasi alataki mpo ndeko mwasi ya ndeko no alataki super yo mpo olata super te mama journaliste eza bongo te ndenge wana nde eza ya mabe yango tozoboya yango tozoboya kende kosenga lisungi na ndenge ya malamu kosenga te mpo omonaki ndeko ya mobali mwasi ya mobali mwasi ya ndeko no alataki wana yo olata te te mama journaliste eza bongo te tozali komona meme na poto meme na mikili kuna tozali komona bandeko ya basi biso mpe basemeki oyo toza na bandeko ya mibali bana ya mibali ya bato na ndako nayebi ke mama journaliste baemission eza ebele oyo tozali kaka koflashe ndambu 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 biso mpe basemeki mama journaliste toyeba mpe kovanda na basemeki na biso toyeba mpe kovanda na basemeki na biso ezali te yo omoni kaka ndeko ya mobali esi akomi na ndako yo olongi esi okangi mama journaliste te mama journaliste te mama journaliste mama na eza flash kaka eza flash kaka tozo flashe mokie mokie pamba te na, na emission na biso bosabone toza na makambo ebele bamama toza na posa ntango ya lelo mama ifo alamuka mama ifo ozala ndenge ya lelo oyo toboyi makambo ya kala tolingi mama il faut ozala verite verite ntango mama oza verite ntango oza na makambo ya kitoko mama journaliste olingi mpe ezala kitoko mais soki oza kaka na makambo ya mabe mama journaliste yango omonaka bafingaka bandeko ya mibali bazalaka bilongi mabe mpo na mabe mama journaliste esengeli tozala na biso gentil gentil na bandeko na biso ya mibali na basi ya bandeko na biso ezala oyo baza na bapoto bamama semeki tobongisa ndeko na azwa mwasi na Kinshasa atika awa yo olingi te okangi ndeko na mobali bwe nyonso kaka yo semeki ye te yaya sala bo soki oye kaka yaya abengi mwasi non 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 mama kuna mpe aza na pasi eh mama kuna mpe aza na problème eh mama te bongo te mama journaliste mama mingi mingi système nini bakomi nango babali mwasi tala kaka kokende kuna eza mpe jete eh? male malembe bazosala bamikanda banini banini mwasi aye kovanda wana oyebi ke bakosala tout na basemeki wana mpo na nini ndeko na bango ayina kaka mwasi oyo atikali opesela mbongo ezosalama mingi tozomona bana basi mpe baotula na Kinshasa likolo ya basemeki bafamille eza na bato ebele boza na baka oyo boza ebele bwana baka oyo bomoni numero ya telefone eh? eza na ba ya baecran na bino wana otali numero na biso ya poto oyo yanga mpe eza wana oyo liloba oza nango pesa tokoluka tokota tokota mpo na nini ozwa solution na maye yo oza kokanisa na pasi oyo ezotungisa yo kati na yo na motema na yo ozwa mwasi na otika na Kinshasa yo oza kuna na mikili ya poto ozwaka kaka barapport ya bandeko na yo. Mokolo mosusu mpe tuna bango eh. Yango bino bozalaka makambo mosusu ya kosala te. Bino mpe bolinga mibali na bino ko, basemeki na bino mpe basalela bino bongo, bayokela bino mpe zuwa ndenge bino boyokela mwasi na ngai. Botunaka bango mpe bongo. Kotika bango pamba te. Mabala mingi ezokufa awa. Botiki basi awa kuna eyindaka kaka eyindaka kaka ba rapport ozwaka ya mabe soki mama bokilo apesi ya mabe te semeki akopesa ya mabe vraiment eza pasi mingi mama Clotilde lelo toza kotala ndenge makambo makosalama na kati na euh, société epai wapi biso tovandi. Oui mama journaliste, na kotala basemeki mosusu mama journaliste ali pasi na motema. Okomona tellement ayini mwasi ya ndeko na ayini ayini akomi na point ya kolukela ndeko na mobali mwasi mosusu donc oyo baza na ye camarade na cc mpo na nini basundola mama ya ndako ba akendaka ko basundola mama ya ndako mpo bakendaka na semeki wana mpo na nini ye aliaka azwi lokola instrument moko apesi ndeko na ya mobali comme ça mwasi wana abimisaka mbongo epai ya ndeko na ya mobali baliaka na ye mais ndeko ya mwasi mosusu kuna na ndako na bana nyonso mama journaliste ya pasi tozomona makambo ebele tozomona makambo ebele yo ozwi ndeko na mobali okomisi ye eloko moko boye mpo olelaka okezwa moninga na yo elinga ndeko na ngai mobali ye tozala kolele mpo mwasi na ye ya ndako aza madeso ya makasi aye bamama semeki totika makambo wana topesa bandeko na biso ya mibali pasi linga ye semeki na biso aza ndako madeso ya makasi malamu yo linga ntango oza kokende kuna ntango azopesa yo tozolia me ozoboma ndeko no ya mobali tozoboma bandeko na biso mama journaliste tala niveau tokomi tozomona yango na société mpo na nini mwasi wana ye te bongo soki basali yo mama journaliste est ce que yo kosepela nango solo soki basali yo ndeko nango ozolanda ngai soki basali yo yo kosepela nango epai wapi ozwami pamba te oza mpe mwasi lobaki okobala no te mpo soki obali okita omata okozala na semeki linga semeki na yo sikoyo azwila yo mbanda ya camarade na ye amemelaka na ndako okosepela nango bosabone ebele makambo ebele canal Congo TV Congo ya ka zwa Congo wana na TV sangisa bango okabola bango te kotya yo trait d'union te sangisa bango nyonso Congo TV basangana nde bokolanda masolo ya kitoko makambo ya kitoko tokobongisela bino mama Koti tokomi na suka émission na biso tokomoshite eh? mwa conseil moke na basemeki oyo bakolanda biso na semeki oyo ya motema mabe yo moto nyokolaka semeki na yo yoka mwa conseil ya mama Claudine conseil nakopesa kaka na biso basemeki tolinga basi ya bandeko na biso pamba te bazali mipanzi ya bandeko na biso topesa bango bolingo bango quelque part baza bamama na biso baza mpe balobeli na biso pembeni ya bandeko na biso ya mibali mama linga ndeko na yo mwasi ya ndeko na yo pesa elakisa ye bolingo mama oyo mama na bino alakisaki bino lakisa pa epai ya ndeko ya mwasi ya ndeko na yo ya mobali. Nakopesa kaka mbote nanu liboso na, na mobali na ngai papa Laurent Pividi. Napesi mbote na bandeko na yango baza na France. Napesi mbote, napesi na ndeko na poste na bomba te. Napesi mbote na mwasi ya grand frère na ngai Lengo Mode kuna na France, mama nabengaki ye kaka ma belle. Napesi ye mbote mingi, alanda émission oyo, basabone, makambo eza ebele. Merci mama journaliste, baza ebele, soki natangi ebele kosala ba polémique ebele. Napesi bango nyonso kaka mbote oyo bayebi ngai, bamama na biso afki nyonso, mama Kiawete, bango nyonso, mama Molami, napesi bango mbote. Tolanda émission oyo mpo ebongola biso bamama. Merci mama journaliste. Solo mama, tolamuka, tokomi na suka émission na biso. Epai wapi ozwami lamuka landa émission na canal Congo TV ndenge nauti koyebisa bino. Merci na bamama oyo oyo bazovanda mpenza baotala émission bazobenga vraiment merci mingi na bamama wana. Mama 4 giga ha yo oza makasi eh, 4 giga okoka na kiro kiro technicien makasi mpo bozwa biso na kati ya bandako. Mama Marlène epai wapi bino bozolanda biso ntango nyonso vraiment totondi bino botondi bongo tobosani te Zidane mpe aza kuna mama Pasteur Vic mama Mundele epai wapi bino bozwami mama honorable honorable Ginette Samba Samba ya ba Ginette na molongani na yo. Toleli bino fort. Bozape te, bamama bokilo bakoya. Bino mpe tour na bino ezali, bino bamama bokilo ya mitema mabe. Tokomi na suka émission na biso. Bye. Lelo omoni kanda, eh?